Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboumboudi pour ne rien manquer. Communiqué des presses. À la suite des informations tendancieuses distillées dans l'opinion au sujet de l'opération d'achat des 500 jeeps destinés aux honorables députés nationaux, le bureau de l'Assemblée nationale tient à apporter à l'opinion publique ce qui suit. 1. Le bureau de l'Assemblée nationale confirme qu'il avait passé commande de 500 jeeps de marque Hyundai auprès d'une firme de la place dans le respect des normes. 2. La commande de 500 jeeps est payée par une banque privée sur la base d'un accord entre celle-ci et l'Assemblée nationale. Les jeeps commandés par le bureau, comme à chaque législature, seront accordés à crédit aux honorables députés. Chaque institution a ses traditions et ses pratiques. À l'Assemblée nationale, à chaque législature, il a été décidé que les bureaux acquièrent des véhicules et les distribuent aux députés nationaux. C'est ainsi qu'en 2003, il y a eu des Jeep Nissan X-Trail. En 2006, des Nissan Patrol. En 2011, des Toyota Prado TXL. L'octroi des Jeeps aux honorables députés participe à la prestation sociale de ces derniers et procède de l'engagement pris par les bureaux de l'Assemblée nationale de donner un sens élevé au mandat représentatif et au statut des parlementaires. L'Assemblée nationale a été renouvelée à plus de 90% pendant plus de 2 législatives. Les honorables députés nationaux se rendent aux travaux de la plénière et des commissions à moto et en taxi. L'Assemblée nationale a enregistré beaucoup d'accidents. Il est plutôt honorable que l'élite de la nation ait la mobilité qui lui donne un peu plus de dignité. Qu'est-ce qui est illégal? Qu'est-ce qui est immoral? Qu'est-ce qui puisse être considéré comme manque de solidarité envers notre peuple? Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboumboudi pour ne rien manquer. Nawutiko pesa siki siki sasa ipi ete ndako ya lisanga ya baponami ya mboka ekamba maka na mobeko. Mobeko ango etali ezali kotalisa motino bango bakosala mosala pe motino bango bakosangana. Bongo mobeko wana etei molongo to elakisi te lokola yo moponami ya ekolo ozali kosala mosala ya kotiaka mibeko oyo ekokama mboka ta lifuta na yo ezali boye. Bongo na kati ya lifuta wana moponami ya bayimboka aza na makoki ya kosomba motuka na nyongo po ete ndenge bafutaka ye na suka ya sanza soki asomi motuka na nyongo na suka ya sanza babanda kokataka ye mbongo na ye ndambo ekei na nyongo ya motuka mbongo mpe ndambo atika nango mpo amisunga nango mpo mpe baponami ya bayimboka oyebi lelo bazali penepene na bayimboka soki mwa moto abeli esengi moponami ya mboka asunga soki mpe mwa bozwi matanga to lilaka moponami ya bayimboka asunga na motuna mwa yo ndeko esengeleki ete biro ya assemblée nationale azwa mbongo oyo asombi mituka atia yango apesa mpo basomba mino na baapareyi mpo na kosalisa bandeko oyo bakutani na bokono ya COVID. Ndeko na ngai tozali ndako enene ya bapona ya bayimboka tokamamaka na mibeko bongo ndako oyo mobeko na yango elingisi taki azwa mbongo oyo ya kofuta badepute asomba na kisi te tozali awa
na gouvernement ozali ko conduire politique ya nation yende moto azana makoki po yende moto azwa kamisolo abatela kamisolo pe azwa kamisolo akongolo komisolo yine azana makoki ya kuzwa misolo asomba mino asomba ba pareil oye koki ko sala etelemela toyebundisa bokonoyo ezali ko zwa bomo ya bayimboka mwa mikolo ebele na bokuse ya nango na te mbongo wana pe Assemblée nationale azwa ki yango boye evandite Assemblée nationale asengi na société moko epesa emituka bongo banque moko nde a déficit Assemblée nationale mbongo po ete ba député tango ba kufuta bango bayimboka bakataka bango sanza na bango mbongo ya mituka wana masolo yo eningisi bato mboka ezena kaka te ba député bazena bondeko mingi epana bayimboka bato bapona bango ndaki sezele kake soki moto abeli honorable mopona mi biso monike bakanga kamote mate baya katango nyoso na lisungi ba député bazaki na makuta boye basangisi bakosoma mutuka te zende nyongo bazu nyongo kuna na ndako ya misolo bapesi moto ya pesa kamituka moto ya mituka zui apesi ba pona mi ya mboka mituka po ete bakataka bango pe misolo ebele na suka sanza ebandi pe lelo te eza makambo esalemaka banda kala bato baponaki bango na mibu eleka basala likambo oyo biso pe toyokokutana ata ngai moko nazali mopona mi ya mbala ya mibale na mobu eleka na mbala oyo elekaki nga mpe nazwaka jeep Prado TX ya pembe na Congo Motor nazwaka yango na nyongo te babandi kokata mbongo te bandi kokata mbongo seke tozwi yango na nyongo tosombi kosomba te merci mingi koloba te kanyaka epesami na baponami ya bayimboka na mokonzi ya ekolo mpo ndenge balekisi mobeko ya mituka na landi yango te bongo bandeko bayebaso bazali koloba makambo oyo bazali na bosomi ya koloba makambo oyo bazali kokanisa mpe komona me ezalaka na litomba mingi oloba likambo oyo oza na sikisiki na yango mpo soki oza na sikisiki na yango te makambo maso oyo okoloba ekozwa na ntina te mpe kovanda te nazali lokola molobeli ya ndako enene ya baponami ya bayimboka napesi sikisiki te kanyaka epesami te epi moyimboka soki azwi kanyaka abebisi mosala na ye mobimba maponami to mobeko ya bandeko oyo esalemi mpo na kotia ndako na milongo na ndako ya seni esalemi na bosomi bwanso bayimboka batie mobeko mpe bayokani bandimiki ezala bongo kanyaka epesami te. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboumboudi pour ne rien manquer. Mololo ya bosai lipaso yo fele oyo onje les amis de Ndeko Basile pe fashi mon espoir et fungoli liboso ba panzi sango ezali pona kopi ki sa bato koto mokoto mila ingumba mokonzi Kinshasa na bokono ya myom kist Ernie Pemisusu et le bi-initiateur et lui passe au félé Basile Longo Pongo. Je ne sais pas si ça va. Je suis un peu de temps. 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 Je pona batu nyoso ba oyo ba kobela hernie to lingundu ba oyo bazali kobela prostate oyo bazali bongo na kiste biso honorable Basile bisanga na ye ya les amis de Ndeko Basile fachi mon espoir tolobi tusanga na liboke po toyeba kosunga bandeko na kati na mboka Kinshasa koto moko tolobi bongo 1000 personnes 1000 topere bango yo fele ofele wana oyo tolobi yo oyo zolanda biso yo kamera malamu
ezalieti soki ozali bongo na bokono o totangi awa okoya na ba centre na biso consultation po kuta munganga okofuta te oyebi motango mwa misolo oyo basenga ka yo tango okenda okenda a consultation mais awa okofuta ata lomeya te ya mibale na tango basi batindi yo ba consulter yo batindi ba bio kende okende ko mitali sa soki ekografi soki wapi bisika nini oyo okokende tango kozonga eke ba confirmer ya solo iyo bokono ezali minganga oyo naza na bango awa bakoopere yo bakosala o limpaso yo fele okofuta mbongo te ba infirmier oyo bakozala wana kokengela yo mpona kobongisa yo mpo ta tokosala boye okofuta ata lomeya te mpo biso tozali baye oyo tondimi emoniseli to vision ya bokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye mpo na ye le peuple d'abord tozwa makambo mbongo totya nano nsima d'abord bomoi ya moto tolingana ntango bato baza na bomoi nde oyo wana tokani kosala le 20 juillet 2021 mozali koya nde ba consultation ekobanda mpe yango ekosala sanza moko ya mbo ya lipaso moto nyonso okozanga bokeseni ya bengami akozwa lobiko elobi ministre ya intérieur mpe sécurité ya kala Basil Olongo oyo mpe atalisi balopitalo bipai wapi bato bakokende lobi ezali mokolo mwa le 20 kobanda mokolo mwa lobi ti kokoma le 20 juillet tokobongisa ete sikisiki bahôpitaux na biso ezala na bakondition oyo ya malamu ya koyamba ebele etulukua bato oyo tolobi wana bahôpitaux wana ezwami bongo na bandalungwa na vningafula na esika babengi wenza baluba mosusu ezwami bongo na yolo na vini bambelo ta debis na yolo sud na komina kalamu mosusu ezwami bongo na masi na petro congo na veni de mission e tokobongisa yango te kino le 20 juillet kobongisa wana naza koloba ezali eloko mosusu ya sika te ezali kolongola bablok opératoire oyo ezalaki ya kala oyo ezowumeli tolongola yango tozwa bablok opératoire ya sika totya yango totala mwa eloko nini ekoki kozanga po ete ya solo bato bakoya mingi totya yango a partir ya le 20 bino bapanzisango tokobenga bino lisusu po ete consultation ebandi na bisika wana oye ndenge monganga autaki koloba awa bapesi yo jeton opération ekosalema kolandisama boyei na yo soki oyaki moto ayambo bakoopere yo mpe moto ayambo mais kotosa bageste barrière bamesure barrière oyo bayebisi biso mpo toza na eleko ya korona monganga na monganga akoyamba 8 personnes na mokolo bazali ya mitano eza bongo 40 tokosala bongo mikolo 30 jours mpona boyambi bato basi babongisi nde basali programe na bango babandi libaso babandi koopere babandi koopere alors bomituna te mpo na nini tobandi koopere kaka lobi te tozela ti mikolo wana to ntango bakoopere wana ndeko Basil bongo soki bato bakufi te koya na esprit wana te ke bato bakokufa tobandi yango lelo te oyo eza mbala misato oyo tokosala likambo oyo ya liboso tosalaki opération ya dépistage koyeba soki bamama baza na cancer de sein oyo bazalaki na cancer topasola bango mabele tolongola yango tosalaki yango moto moko akufaki te malgré nazali koyoka somo mpona tala ne bazopasola nayokaki somo na bimi me elekaki malamu ya mibale tosali bongo mpona 600 personnes na bandeko ya fachimones 600 boyokaki ata moto moko akufi moto moko akufi te bango nyonso tumatuma tino na mokolo ya lelo mbala oyo tozosala 1000 mpona ville ya kinshasa epuis tokosala yango na baprovince na biso nyonso kobaluka oyo tozobaluka wana ezali occasion mpo tokende kofungola bacentre hospitalier na baplace oyo yango ezali te
toi ba pe kotike la bango na ba province wana ata mwa bloc opératoire o ezalite o lieba sala ka bato di paso na likolo libaya ya pamba na mwinda ya katoni todi. Donc yangote esengeli ko bongisa. Donc voilà, otuna ki mutuna na français ko loba est ce ba médecin ba ko pona pona bande ko ba famille na bango te te bango na serment o ba prêta ezali ya bongo te. Baza déjà na bande ko na bango wana na ba famille na bango sont tabel na famille na ya ko opéré a ko zela ka campagne te. Mais bazali wana pona ba tinyoso. Ndengo tunaki eske ko pona pona eko zalate ono yo tomoni ozali e contre nini ba ti toponi couleur ya mutute to kon toponi parti politique na yote ozala ya lamuka yaka ozala ya FCC yaka ozala o union sacrée yaka oza congolais ozobela yaka. L'obitant mususu tango kubika okozala utile pona mboka na biso lobi yaka ote est-ce que ndeko bazil tokokite kosunga yo peto pesa mwa mbongo bamba ko te nalingi tsuma kambwana ti kuyana mbongo na yote soki olingi osunga biso sunga biso ndi na prière na losambo kuyana mbongo na yote. Ngana kozo en charge bandeko wana 1000 otolobi koyana mbongo na yote roya boyote ngana pesa ki boye ngana te tolingi makambo wana lisusu te toko s'organiser volonté ya bandeko ndenge ba se disponibiliser boye ba nyonso pona kosala musala balobi tolingana tango tozana bomo oto into sale zali makoki oyo nzamba pesibiso makasi oyo nzamba pesibiso na nzera na biso nzamba linga bakisa mikolo na ba oyo bazali kobela nde a utiliser biso lokola ba instrument point to sunga bandeko na biso wana nde lokoto into sale bomba mbongo na yoko ya kopesa biso mbongo te sunga biso na prière encourager biso na maluba tosala ngo po yeba kokende e ya kosala te o ngana pesa bino mbongo me bo opere 1000 ndenge nini e fale bo lekisa bo opere 1200 ote ete o basenga kinga mbongo na ba medecin de ko bazil basenga mbongo na pesa mbongo boye po ngaba opere nga noki me ba classe te tosengi yo mbongo te a tosengi yo mbongo te bo mbongo na yo consultation ofele makamunyoso ofele kende kuna basala yo eskabatindio be examen abenga ngosu paraclinique kende yo kino sala ngoli banda ya ba centre na biso simozongi biso to opere yo ofele simanango tozana ba inspecteur oyo tokotinda po bayeba kotala préopération batala yo malamu ndengo bikiti kino na suka awa ba oyo tosala problème ezalite Lokwa to lobiawa oya okote kindoki o tala basala ke boye nde komi boye no c'est pourquoi esengeli totala yo malamu ya mbeti ya solo to lexa yo na lipaso ya ofele. Merci beaucoup, je pense na ramasi ba préoccupation ebele ya bandeko batuna ki lisusu botuna ki est-ce que zali po na pré-campagne te ozo sala te parce que la campagne boui au poni ata mutute ata kwente ata circonscription tete toko sala likamboyo ya libaso ofele na Congo bobimba or candidat moko kaka nde azraka na circonscription électorale na ye Congo bobimba zali candidat président de la république ngai kona kozana nga candidat président de la république te uya nga candidat président de la république ici yebana ezali bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nda kozala candidat président de la République pona ngai na maponami oyezoya et pona ye tozana besoin kozala campagne te pour assez aliki na ye tozana besoin kozala campagne te to kozala campagne pona ni pour ye essayer bani assez aliki na ye oyazo sala déjà population azali komona akopesa ye chance pona deuxième mandat donc lisapo na yamuti sima ya Kinshasa lipaso yo fele ekokende na bituka nyonso ekolo Congo démocratique elobi mobandi ya likanisi oyo lolenge ya kopesa maboko na misala mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo tolobi
tibo kuyoka. Je vais pas faire ça.